Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso. Voilà. Bonsoir. Bonjour, bonsoir, la grande famille. J'espère que non, vous allez bien. Bissopé par la grâce de Dieu, tout va bien. Voilà, bande de Kokota aimé partager. Et Zanga Bino BBC Mpoï TV. Je crois, Balandignon sur BBC, vous allez bien. Nana toujours la grâce de notre Dieu. Nous suffit. Nzambe nanga munelanga bino, nzambe nanga apambwelanga bino. Voilà. Bandeko, comme d'habitude, on est toujours slogan à biso. Ceux qui n'ont pas s'abonner, s'abonner et ça vraiment biso bien. Voilà. Je crois titre na biso na photo ya miniature na bino et si bino déjà ça vous dit déjà quelque chose. Na ina ça moi analyse mon question ma Cameroun n'engezo kende sur les réseaux sociaux. Voilà. Pasteur Mike, pasteur Moïse Mbiye toyebi que non bazo préparer bango nyonso stade de martyr et ezo kende mabe confusion na basali nzambe confusion vraiment na bana nzambe confusion na fidèle ya église ya pasteur Mike ngina tanga kombo pasteur nangai vraiment fidèle à pasteur Moïse, donc et commis guerre et commis combat, nous sommes bazowelela nini les serviteurs de Dieu soi-disant. Tout le monde qui musicien Nabiso Ferré, Fali, héritier Watanabe, je crois na waze quoi, et le mois bon na banan fouenge musique à maison mère. Babeta na stade des martyrs, ezaka polémique ezaki ya makasi sur prestation ba musicien na biso nyonso ezaki vraiment ya fali pupa na ferigo là. Mais mutu penza o tokondima keno atondisaki vraiment kitoko makasi il n'a même pas eu de blessé, de mort et tout, c'était ferré. Ata et pas nani ba musicien na biso wenge musique bato bakufaka te ya fali bato bakufa bato bazoka, c'était vraiment mabe makasi et na ngambo pe ya héritier malgré que non ezaki na moins échec à muke, mais le monsieur avait osé ba courage na ye. Alors to félicitera muto azana ba courage pour na koloba que non prochainement ça va aller mieux. Alors polémique et comme isusu que non ba artiste ya gospel pe bango pe ba Siblaki stade des martyrs. Sikoyo, il fallait tout le monde a confusion moko boye entre basali nzambe na ba musicien ya basala ba beta musique profane quoi. Alors, eleke linga makasi na bino pourquoi pas na partager na balandignon sur ya BBC likambu oyo. Tomoni pasteur Mike Mutwazo azo produire toyebi keno à travers kana campagne to benga ngo campagne à travers kana Majabu gospel pasteur Roy oyo aza numéro 1 ya Majabu yende azo sponsoriser ou encore azo produire pasteur Mike na stade du martyr, c'est connu de tous biso nyonso toyebi yango. Alors pasteur Moïse na ebité je sais pas trop tellement nga na za mutu moko boyso ba bêtise ezo le kamingi na côté ba kambo ba sali nzambe na linga koya kolobela yango te parce que ça fatigue parfois hein. Tozo ba souté parce que biso ba na nzambe toza confuse tozo ba totele mela wapi et tout. Alors pa nani pasteur Roy oyo aza responsable ya Majabu du moins abimi pour na koya ko lancer message ya ba guerre ya ba polémique ezo le capo na ba concert ya ba sali nzambe oyo mibale vraiment ezo kende sous bien te batumsu ba komi ko kanga bango batumsu ba osa ba sortie médiatique pour na koloba boye pour na ko sala boye nyonso wana
tomoni ti lelo babimiseli biso photo ya Peniel, soi-disant na cigarette, soi-disant elle est arrêtée. Donc otali ba écrit eza na fiche wana ozomona kaka ke non mensonge eza wana nyonso nini mpona ba déstabiliser susu pasteur Mike ba je wana nyonso tozo comprendre. Moi là nazo sala analyse nanga je serai plus au milieu du village. Parce que na bango nyonso baza banzambe te ezala pasteur Roy ezala pasteur Moïse ezala pasteur Mike bango nyonso baza bato baza na mai na makila baza juste ba représentant ya nzambe na se amoyo kolanda na ba caché kolanda peut-être na banani na bango yo ba mipesa na ko juger bango te parce que mutu na mutu ayebi communion oyo asala na nzambe mutu na mutu ayebi alliance oyo asala na nzambe mais to ekozangisa biso te koloba mwa muke na makambu oyo ezoleka sur les réseaux sociaux. Je trouve mieux que, ou encore dans le Bakeno, il fallait concert ya batumi balé oyo, o bakoma Iran Irak, pour kunanyao. Il fallait peut-être concert na bango et réunir bango et ngo ça bien. Jour à concert à pasteur Mike, pasteur Moïse peut-être peut batiquer stage à betata musique mi balé misatu. Jour à concert à pasteur Moïse, pasteur Mike peut aller à betata deux à prester à deux chansons et ça bien. Malheureusement pour kunanyao. Maintenant nazo tuna biso bana na nzambe tokendaka na l'église tozomona ba makambo aboui. Pourquoi pas tokoki ko zongisa sans akibomoto te. Je vais juste ko ramener savoir na biso bana nzambe biso bato to fréquentaka église. Tomoni guerre ekomi ya côté ya pasteur Mike bandimina ye côté pe banani donc ba fan tout et tout et tout. Bande ko laissez-moi vous informer dans un premier temps tozalaka ba privé ya ba pasteur te. Tozalaka ba am na biso eza ba pasteur na biso te toza ba privé de Jésus toza ba privé ya nzambe ba am na biso eza ba am ya nzambe eza ba sali ya nzambe te. Qu'est-ce que je vais dire par là? Bande ko façon makambango ezokende sous propreté. Nalandi pasteur Roy abimi message oyo a lancé mutoki koloba mais sincérité ezalaka cha mutema. Mais ngai ndenge nazolanda nalandi vraiment pasteur Roy wana. Je suis convaincu à l'obiango na katia mutema tant que aza représentant na sa moyo azo représenté nzambe ou encore azo salela corps du Christ moko oyo pasteur Mike azo sala na pasteur Moïse azo salela. Alors il faut basala makambu nyonso pona gloire ya nzambe. Bango il faut bayeba ke non lorsque bazo beta ou encore bazo kende ba cibler stade des martyrs, baso que nous beta na stade des martyrs, bachana nous en mutu na bango, nous allons là-bas, c'est pour la gloire de Dieu. Babi misanan ba fitilité mususu bandeko. Moko ezo salanga pasi ya komona, basali nzambe o de bazawana baza déjà na ba caché, tokyo benga bango baza ba star, tokyo lo bango, photo lo bango baza ba star, baza bato baza déjà connu. Mais il fallait ni les volper, ya ko convaincre bato na ba makamu mususu ezala. Mais le kola biso bato tolandaka bango biso pe tobungisa bango na bindima ndima na kozanga sagesse na kozanga mayele bazokumbaka biso lokwa sopende nini non baza batu dona minitio bango pe concert wana ya nani ya stade wana ba concert basi batie ekomi ke non puku nani ya ou guerre nani ya ko gagner nani ya ko gagner te. Mais tu ebi que non pasteur Mike ko beta foule, pasteur Moïse bango nyoso mibale ba ko beta foule. O wana penza to ndima yango. Wana penza to ndima yango. Pasteur Roy alobi nini? O esali que non na ko sala ta analyse na ozo bino tamula ite bandeko. Na ozo fama bino ka juste 15 minutes. Po bino bolinga na bino makambo nzambe tende boza wana. Bino boza soki boyoki kuna bazo finga. Bato yango ba yaka ko finga bango ba banjo kanga bango. Mais pour reconnaître que non, mutwana bakangi eza pona mafinga, vous oubliez trop vite. Bokenaka mbangu kuna bozo yokane bazo finga bo betela bango maboko. Mais ça pour autant ta côté les mela bango. Lelo ye wana kangami. Mais akangami bozo ignorer bokomi ko finga ka batu o ya bana ko finga. Soit disant obokangisi ye. Bino communauté congolaise bino. Les faits sur vous. Alors, pasteur Roy alobi, jou botika ba polémique, tozo salela nzambe moko biso nyonso. Na o tozo sala ba concert ango to ke ko betaka na nani, concert nazo produire, azo reconnaître yenda azo produire pasteur Mike. Na o na ke ne ko produire pasteur Mike a jouer na nani, a beta concert na stade.
c'est pour la gloire de Dieu. Et ça, gloire, il y a Félixité, gloire, il y a mon côté, gloire à Nini. Parce que gloire, ils ont pas Nzambe. Parce que Nzambe a partagé la gloire na ina mutute. Là, ebimi na munoko ya pasteur Roy. Abakisi alobi. Soki na koza la présent. Na kini, jour il y a concert, il y a pasteur Moïse. Moi, je vais fou. Donc, na koniata na concert wana. D'ailleurs, il faut peut-être na kini parce que ça va même moment il y a période il y a stade il y a concert à pasteur Mike. Le quoi na za préparation na za wana tout le temps. Soki na kozala na kini na obenga kutu assistant nga abukele déjà ngai billet. Maintenant dites-moi, le quoi congolais ninga zalaka wana ekomi ke no ba okena ki kosala kisi oh boye lorsque pe pasteur nani Roy pa ko kenela concert wana e kozalaka makamusu boko baluka boya loba makamusu bande ko to réfléchissaka moko avec la crainte de Dieu en nous et loko eleki ko banga nzambe et vraiment je sais pas. Donc congolais azalaka na minimum wana te ya raisonnement, azana minimum wana te ya politesse, azana na minimum wana te ya crainte ya nzambe. Tout est permis. Mais toza ba to liboso ko kene l'église Ba pasteur mibale oyo. Ba tambola kinzela moko. Lelo ba kabwani. Oya kebo. Wana eza kutu wana ko bana, wana kutu eza nango na tire ezalaka nango parce que ba camarade alelo lobi bazalaka ba ennemi ya lobi. Ba camarade alelo lobi bazalaka ba ennemi. Mabe eza kaka ya caché wana o balata ya soi-disant basale nzambe. Mais moi je ne viens pas juger pasteur Mike ni pasteur Moïse. Parce que a kotaka na intimité na ba kotaka na ba intimité na bango na nzambe nga na zalate. Moi je sais que non, notre Dieu c'est un Dieu de pardon. Notre Dieu a limbisaka. À chaque moment, à chaque instant, quand ceux qui ont sali mabe, au reconnaître mabe, au miboa qui n'a sa ma colonae, au leli, au limbiso, parce que la parole de Dieu nous dit, il est lent à la colère, riche en beauté. Alors, nous avons juger bangote. Ponzamba ta au miboa qui n'a sa ma colonae, au leli, bandeko, bako sabinote, à limbisaka kaka. Alors, tant que tu as rappelé que le pasteur boy. Ba vie na bango évolue kaka. Ba vie na bango évolue. Alors comme pour dire que non intimité na bango na nzambe na bango eyebika bango moko. Nzamba limbisa peut-être biso to mona bango batumabe, bango pe bazo reconnaître ba mabe na bango mususu basara me ba olela nango pa nzambe. Ma nzambe zo kitela toujours bango. Mabende siko ezake non batu o balandaka bango. Image ezo bima mabe. Siko biso batu to landaka bango biso moko pe tozala na sens akibo moto. Parce que bango ne bazana mai na makila. Toza ba privé à ba pasteur te, ba am na biso eza ya bango te. Toza ba privé de Jésus-Christ. Soki bango bazo beta, pourquoi peut-être côté à Bethel, côté pe à cité nani ya pasteur nini, bitumbe comme ipo na stade. Est-ce que na bino moko lorsque bozo sala ba polémique wana? Est-ce que bozo chata nzambe liboso ata pour 1 minute bolo ba keno bande konde bazala ba oninga ko ba oyembela nde nzambe? Pourquoi vous me mélange la polémique? Ngana yango ermoko bandeko ngai et ça la nga passe pinga. Ou encore botika bozo ba pe valeur amutango bo ke koyembela te. Ça et ça biso ba mususu pasi. Botika kasi boyembela nzambe wana te. Parce que sika ya makelele za sika ya bien souté. Et sika déjà makelele ze belé et sous ce sika nzambe te parce que nzambe na biso nzamba makelele te. Nzambe na biso nzamba désordre te. Est-ce que bozo yoka bozo comprendre? Nzambe na biso nzamba makelele te. Place makelele za, place bitumbe za, place nini eza déjà place nzamba ko régner te. Nzamba ko régner place wana te. C'est bizarre hein. Ceux qui ont dit Toloba, tout fongo la penza pour que Toloba. Il y a d'autres personnes qui vont comprendre. Et là, quand on a lancé le message bandeko, Toye babiso ba tout fréquente à l'église, Toza ba privé à ba pasteur na bisoté, Toza ba privé à Nzambe. Pasteur ma ekate ya ka pasteur Moïse ate ya ka ba yebi parole de Dieu. Oyo ba binisi na munoko na bango lokola maté ya soki eza ya bien bozu ya mabe bobwaki. Mais bo sale la kapé ba conscience na bino ba sens na bino ki mobonto. Bo me manaka ngulu te parce que biso nyonso na bango to koleka na jugement. Biso nyonso to koleka na jugement. Pasteur Roy a lobby très bien. Soki ozana ki na ozana concert, il y a pasteur Mike, il y a pasteur Moïse. A lobby peut bien azo produit pasteur Moïse té. Aza pe na ranki na pasteur Moïse té.
Mais je sais que non, ceux qui peuvent se présenter, kuna, l'autre bien, quand on a réseaux sociaux, ils sont congolais, tous les bandoki, tous les sous ma cam. Alors, le coup, là, ça a lancé un message, à se présenter quand on a un concert. Pour ceux qui peuvent se présenter, et vous avez la polémique sur les réseaux sociaux. Parce que les Congolais, ils ont sa mambo. Alors, bref, c'était au moins ça, bandeko, et ça n'a pas passé. Bolim, ça n'a pas mati. Moi, j'aime Makambo Nzambe, to reconnaître un grandeur en Nzambe. Makambo Susu, o comme la biso ya vie ya bien. To kumisaka ngote, to zong saka matondi pa Nzambe. Parce que gloire eza ya ye, nyonso eza ya ye. Hey, je vous aime, bandeko. Bisous, bye là-bas, hein. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso.